Bonjour, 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 bonsoir, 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 bonsoir. Nabalandinyo, soya lola masolo télévision. J'espère que bozali malamu na mabo tanga epe sava na lisungina ya wenjambe. Merci na mokeli na biso pona kopesa ngai makasi pe opportunité na ya lisusu liboso na bino na ntina ya ba réalité ya mokili. Merci na bandeko nyonso bosabone. Bandeko nyonso oyo bozali ko partager ba video na ngai, bandeko nyonso ba ebolandaka ngai, bozali ko soutenir ngai tongo butu moyi. En tout cas, merci, merci, merci beaucoup na bino nyonso nyonso. Lelo ya lola eli bino realite ya elubu ndenga kezalaka na lingina lamba fumbwa mena lobi na ko lamba ngo boyete na mekape ko partager yango na baninga na bandeko, ba yaya, ba mama, ba kulutu, ba landaka ngai. Pourquoi pas ba jeune fille na biso ba ebazali ko bongisa libala. To lamba elongo ngai na bino fumbwa. Fumbwa za nao biloko moko simple, rapide. En tout cas, bo landa na bo kebi nyonso ndenge ya lola kosale la fumbwa na ye. Surtout ba jeune fille. Na yebi ke boza ye bele bo landaka ngai, to lamba na bino fumbwa. Elongo, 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 elongo. Merci beaucoup. Awa, fumbwa na biso yango yo, na tie deja na nzungu, na sokoli fumbwa na ngai très bien, na poni yango na longoli basalite biloka mike mike, na sokoli epe bien ye wana na nzungu. Me, na sopela ke ma ya moto bandeko, si ma ya kopona ye, kolongola basalite, na sopela ke ma ya moto, avandi presque 3 heures dita na ma ya moto, nde na sokoli ye. Voilà. Na kotia Thompson na kati, Thompson na biso ye wana na sina salaki. Na kotia Thompson moko na ndambu tozo mona. Na kosali la matungulu yeyo. Na kotia pe ai na kati ya fumbwa na biso. Awa tozali na aubergine na kati mwa ndambu. Eza juste aubergine, o tozo mona eza aubergine. Tozali awa na ndembe na biso na sina kati yeyo. Tozali pe na mbisi ya kukauka yepa kukota na fumbwa. Tozana papa chef, tozana huile kib magique. Mwambangu ba na biso ye wana na tomati na biso ya linzanza ya mbuma. Voilà. Biloko noso na kosalela yango na bandeko tozali komona fumbwa ye wana, tozana Thompson, tozana matungulu, tozana ai, tozana aubergine na kati, tozana ndembe, tozana mbisi ya kokauka, mafuta, papa chef, kib magique mwambangu ba na tomati na biso. Voilà. To le kato lamba fumba na biso. Voilà la famille ndeka na ute ko yebisa bino. Fumba na biso deja ye yu na nzungu. Na chie deja na moto. Nzungu na nga ye na fumba na kati. Matungulu pe ye yo. Na chie matungulu na kati. Biloko foko chaka matungulu ebele po matungulu pesa ka sukali na biloko. Na longwe na matungulu ndembe na biso ye yo akoti. Ndembe ye wana. Ayi na biso pe yango yo. Ayi na biso yango na tie. Ezo kota na fumbwa ba jeune fille bolanda. Oyo aubergine ou na kataki. Aubergine na biso ye yo na tie pe aubergine. Tomate na biso ye yo. Tomate na biso ye yo. Na sopi pe tomate na kati. Fumbwa ezalaka nango simple ba jeune fille. Ezalaka très simple. Fumbo eza la ka très simple. Gu na biso ya papa chef ipe ye yo. Na zui gu ya papa chef na sopi. Eza la bandeko bele basali la wana bango suba gu o yote uche na yo mungwa. Uche na yo mungwa eza problem te. Mbisi na biso ye yo na salaki. Na kocha mbisi yon mbisa uka uka. Me na chena nu mbisi. Bisi na biso ye wana pe na tie. Wezali fumbwa moko babenga ka e fumbwa rapide. Donc uko umela na yote. Mai pe ya ngoyo na zo tia siko mai. Po biloko na biso e toka pe e bela. Voilà. Bumuni ndenge yalo la kena yango. Na lingina bakisa mai mwa muki. Kolamba ba ye kola kakaka. Kolamba ba ye kola kakaka. Kolamba ba ye kola kakaka.
Voilà, ba jeune fille bolandaka. Ya Safia, ya Raissa Bakana, ya Benita. Ba ya Thérèse ya nakacha Majester. Totala ka ba ya Isdi. Fumbo yango na moto. Afongoli moto na ngai. Na mesure moko normal, moto elekate. Ezala ya mingi te me, moto na nga na fongoli yango na moto moko normal. Biloko nanu na tchi. Bumoni biloko na tchi na kati. Fumbaza na kati. Na tchi matungulu. Na tchi ndembe. Na tchi ai. Na tchi tomate. Na tchi aubergine. Na tchi Thompson nanga. Na sopi mai. Voilà. A suivre. Na zo fini kasikoyo. Biloko nanga pwete. Et toka bongo toko ya ko verifier. Nini ko bima ah. Merci beaucoup. Oui, la famille, to ye poto ya kotala nzungu na biso to tchaki na moto. En tout cas, etoki, etoki penza na tiki la ki yango moto, vraiment presque une heure du temps. Etoki, etoki, etoki. Nzungu na biso yango yo kotala ndenge mayi ekiti. Bino moko bomonaki ba biloko na tchaki na kati, na esplika ki bino. La ligne à l'eau, la Thompson, à Zana Katia. Ba jeune fille, bota la kaye. Kolamba fumboa, et Zanango simple. Oh, et Zanango fumboa, ya simple. Na tchaki Thompson, na kat, Thompson yango, na zo longo la paske, a beli. Mingi pe ba tchaka na bango sou na kati, te ba tobisa na bango mupanzi. Mais ngana ki na ngana système oyoyo. Kolamba ba yekola kaka pe ezala na ba lolenge ebele. Na chaki ba Thompson mi bale awa. Yangonde nazoko longola elongo na bino. Voilà. Attention. Kolamba fozala na moi technique. Oko zala na mwa technique. Ba Thompson na tchaki na kati. Yango oyoyo nazo ko bimisa. Ifo ko bimisa yango na bokebi nyonso. Nazo bimisa yango na bokebi nyonso parce que si ekoti na kati ya biloko. Akoti na kati ya biloko. Na réussir ko bimisa nyonson. Ye nyonson, ye oyo abimi. Ba jeune fille botalaka. Na tchaki fumbwa na ngana kati, na tche mai, na tche ai, matungulu, tomate, ndembe, aubergine, na guya papa chef. Ba onde ba sili ko toka awa presque une heure du temps. Fumba na biso nazo sala ezana ko fumba moko simple. Ezali nango fumba moko simple. Ay na biso na cheke mibimba mibimba yango nazo fina. Pwete elemba. Pwete elemba. Nazo lamba nanga fumba moko simple. Fumba moko azana ye simple ba jeune fille. Nalingaki nanu etoka. Nalingaki nanu etoka penza. Biloko ekita kita. Ba biloko musu na cheke ya mibimba mibimba. Nazoko fina fina yango. Kwete si elembi deja. Tukomona ndenge fumbwa na biso eko bongwana. Voilà. Kolamba ba yekola kaka. Soko yekolite. Bako yekolela yo. Tukomi na etapi ya nguba. Lokola si a toki deja presque iner. Na longoli mbisi na tchaki na kati. Thompson. Na longoli Thompson na tchaki na kati.
Et voilà, Nazoko. Nazoko chasiko yo nguba. Nazoko chasiko yo nguba parce que biloko si elembi mwandambo. Biloko mususu ezo kende deja na kobela bongo nde na yeko chasiko yo nguba. Nguba na biso ya ngwana tozali kokotisa na kati ya fumbwa. Ba jeune fille ba ebalandaka yalo la. Tango zolamba zala concentré, zala posé. Chapi na makanisi na nzungu. Na mona mutu moko alamba me abosa ni kocha tomate eh. Abosa ni penza kocha tomate pona nini makanisi zala ki na esika wana te. Ozali kolamba kitisa motema. Kitisa motema tango zali kolamba. Tia penza makanisi na yona isika wana. Balobi nguba nde nguba. Ngana lingaka pena fumba oyo ekotaka nguba ebele. Na ebi ke bandeko mususu balingaka na bango te fumba ekota nguba ebele. Me. Nga penza pona nga. Na linga pena fumbwa na pena ebeta mabaku. Po mabaku wana yango ekotalisa nga ke nazolia fumbwa. Mabaku wana nde yango ekotalisa nga ke nazali boso ya fumbwa. Na obakisa lisusu nguba. Na obakisa lisusu nguba. Po nga na linga yanga ebetisa mabaku. Fumba na wana lingake beta mabaku na diminye moto. Pasi keza biloko deje koti nguba. Biloko koti nguba izaka na facilite ya kozika. Tango mwoni deje uzoko tia nguba bwe zala mayele diminye moto. Banda ko balusa balusa. Na kacha wa Thompson na biso azali susu tina sina bimisi ye. Na ulongole basende. Bongonde akoya kuzonga. Bongonde akoya kuzonga. Mina minicho nde na tie nguba. Nguba yeyo deja na kati. Na kati ya fumbwa. Nguba ye wana. Nguba yewa nae. Tozo lamba fumba elongo na bino. Nguba yewa kochi nakacha fumba. Nguba bingi fumbu. Voila. Soko mwuni ke yo lingano pena nguba mingi te. Odimine na yo. Ne? Nana lingawa ngubeza la makasi penza eyo kana. Ba mama bosa ela papa mwa fumbwa, eh? Bosa ela ba papa mwa fumbwa. Oui la famille, tala nguba na ngana tiaki, ndenge ezo kende ko bela, ezo ko toka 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 e baby si bisika o nyonso. Fumbwa zala ka ndenge so zo lambe si tuso di nguba ekoti tala mfinuko. Do foko zala kana mwa eloko no ya ko pangusa pangusa. Po nguba wana modele sopa na ka donk. Ye apumbu kaka. Apumbu kaka nguba pambuka. Ndo bisika nyoso foko landela. Ozo kupangusa. Tango zo lamba foko landela. Ozo landela kupangusa pangusa. Nguba yeyo nakati ya fumbwa. Na osala ka musala ya kubalusa. Pe na diminye moto. Na osuke la pe wanate. Mbisi na ngape ya kukauka ya ngoyo. Nde sikoyo nazo kotia. Voilà. Lukola na tie mbisi ya kukauka. Mbisi nangaya kukauka ya ngwana na tie. Nye, Thompson ni nanu na tie te. Na koti nanu mbisi. Bozo landa ndenge nazo kende nango.
Chakinano mbisi. Voilà. Na chaki pe déjà où il est. Na chaki déjà où il la famille na bosa na ko laksabino. Na chaki pe moi où il. Où il pe kota ki na kati awa moi l'ouile. L'ouile, l'ouile na biso yeyo l'ouile, l'ouile pe akota ki na kati. Na chaki pe moi où il me ya mingi te. Na chaki kaka muke parce que nguba abota ka déjà mafuta. Donc ini tilo zo lamba fumbo so pele yango où il est belé non. Ye moko nguba akobota mafuta na ye. Donc na tisi ko mbisa ko kauka bomoni nazo continuer toujours procéder ya kobalo ça Thompson ina ngai pe oyo na bimisa ki na kati ya fumbwa yeyo na longoli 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 deja ba sende nyonso foko zo atanya ko longola ba sende Thompson yeyo me na tiena no mupanzi awa mbisa ko kauka kake koti mino ka ko bagisa na Thompson yo kama baku. C'est grave, bandeko. Mokili makambo. Fumbo ya ngoyo, Balobi oye kota mabaku. Mamu mama na Julien. Mama Natasha Molonga ni ya papa longi bweya umba. Lambe la papa fumbo, oye kota mabaku. Eko sala bien makasi. Ya Janine. Ya Janine ni panzu mabiala. Sale la ya Adolf. Nana benga gaye ya Adolf. Voilà. Ikinda rabongo. Mama bena la grande dame. Ndego vani nakacha machine. Mogo telemi. O sale li per. Mwa fumbwa. E sala ka bien makas. Mama nzuzi vya na fumbwa ya ngoyo, Usali fumbwa bo kali ni makayabu. Ela. Yali na mbombolo, ngana benga kaya ya ya masielo. Fumbwa ya ngoyo. Petite ya razo bundana na fumbwa. Awa. Nasina diminaki moto poe zika teme, nazo kontineka kubalusa. Voilà, tala nige baby si nzungu, me nako netoye pe ba pembe ni po fumbo musala ne yango, soka zo toka, etimbo kaka, tala nige baby si recho, me na ana shwate, na zaka kawana po nako sala. La justice, bolia fumbo na molimo, fumbo yango yo bolia na molimo. Emezo la mwasi ya papa pasteur Patrick. Aimé maman pasteur, aimé maman pasteur, aimé Zola. Voilà. Fumbo aboye soko tiela ngo ba pasteur, eza bien ma kase. Okati ba kwanga, osali fufu. Wow. Oui, la famille, mbisi yango yo, Nazo ko tia sikoyo, mbisi. Ye pa zo kota kakuna na kati ya fumbo. Voilà, kozo kena biso sikoyo na suka. O balobi fumbo ekota mabaku. Yango wana. Fumbo ekota mabaku. Fumbo ya simple ekota mabaku bomona chango mbisa ko kaoka Thompson ye akuti na kota suka kotoy. Ala la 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 la. Oh là là, oh là là, oh là là, ce brave. Boutique d'habillement Charlie Le Boule d'Istanbul. Bandeko Bino Moko Bozomona.
Misu na bino temwe Tala bilo kwa kito Ba chemise ya bien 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 makasi pona ba papa Mama nangayi Tala bilo kwa kito Ba mama boza wapi Eni ya malunga ya valeur Na ba soeur oyo ba lula mulato Ba tantini ya kilo Ba seri ya pua Dala bilamba ndenge zoko lenga lenga Bande kobo benga Charlie Lubulu ye oyo papa na biso Asungi biso makasi Dala ba robe ya mariage ya valeur mama e bilo kwa kitoko Ba suare ya kilo Abenwe Bakombazia mikwelu idie Bande kutu binga Charlie Lubulu distambou Numero na yangwane zuko safishe Talaba jean oyo tolingaka Bateni ya bapapa ya malunga Ya valeur Bapapa oyo balula mulato Bapapa oyo balula kitenji Bobenga Charlie Lubulu d'Istanbul. Pour passer commande na yo, après quelques jours au commun à Bilo Koulibosso à Porte Anda. Numéro na yangwana bande koubo hésite te bobanga te. Partout bisika nyon sozali dans le monde entier. Ndeko Charlie a sungi biso. Ndeko Charlie a bini si sekele libanda. Tala Bilo kwa kito. Abenwe, bima bimbote, bande koto benga ye to benga ye, ye oyo ye, Charlie Lubulu ye oyo ye.